Likambo ndinde konangai Godin pour yako sala babengi yango provocation. Ako provoquer nanu mukebai kaka yemo kote mako provoquer la muka. Ce qui a zala ki politicien a solo alinga koye ba rapport de force na opinion. Yako tali sa ete oyako luka eko bomande yemoko. Ye Godin poi. Ya za passé. Ce qui yezo atuni akaye ba nini batu bazolo ba pona ye. Ya tuna te. Yeso katuni nini bako lo bapo langai bako ebise tika makamba mukeba eza soni yuko mi acharnement yo kendaki na assemblée provinciale kakabe na moto moko ola muka mukeba ina godempo o balongoli ba immunité na ye eza tana nzela moko te batali siete maye les alité pamba te na mobe babuki mobeko likundi babuki mobeko likundi na article 19 babuki mobeko likundi na article 61 alinéa 5 Oye lobi bongo, mote sengeli bongo à se défendre. O babengi na côté à droit, le droit de défense. Na procédure pénale nyonso, na kati ya nzela mibeko, o balobi na kati ya droit, pamba te godem poi, droit angope a yebi angote, ya sale ekonomi. Ozo la nangay? Me na nzela droit, na procédure nyonso, ezala o babengi la contradiction. Est-ce que ba yoka ki mukebayi? Tokomituna mutuna. Est-ce que bayoka kiye? Est-ce qu'il y a une confrontation? Tangu ye parke aye. Aye ko funda na bureau. Bureau ko benga mukeba ipe ayoki bango. Nde bongo balongoli ba immunité. Mbe miye moko parke asali linzela wanate. Donc mosalo parke basali balongo ba imité na ye na nzela ya bureau e kwei eza sunatinate. La procédure n'a pas été respectée. Toza na pénal. Toza na pénal. Parce que tu as la pénale, tu as remis tout dans mi balé. Est-ce que Mukeba était entendu? Tu as remis tout dans mon sous. Est-ce qu'il y a une confrontation? Oh, Nanzela a droit. Ce qui est confrontation, c'est l'alité. Bobuki, Mobeko. Bobuki, Mobeko, Likundi, Mingi, Mingi, l'article 19, Mingi, Mingi, l'article 61, alinéa 5. Eux, le biais était, Motoazali, bon, on a droit à défense. Bongo ye mokebayi, babengi sakiye. Tala li kambu ya soni. Yo moni kela soba tubako kumisaka, kela si kela si. Kondo tiseke na bandako lo babo. Moto ata za zoba, ata tangi ndenge nini, azana badi polimi ndenge nini, soka za mayele te, auzalaka mayele te. Tala loko basali, ila kisete, buzangi mayele. Nako limolasyo loko ya mibale, tango bino bozi mokano, azana moto pamba pamba te, azali depite, O ba pesi mingongo na ba imboka. Tango bozi mokano. Yako kitisaye. Ako masolo moto ba kuhiko kangaloko la moto nyonso. Kwa lokota franse ba lobi. Azana ba imunite. Bolongoli ba imite na ye. Boko misye nzete. Ntaba. O boko zwa tango nyonso. Boke bobuwa kena makala. Ba bengi yango. Notification. Ye Godin pour yakoleka na betando ike kolobate Mike Mukeba tolongole ba immunité. Ye moko Mukeba jusque là nando ba notifiété. Biso tozo c'est la notification na niveau la muka. Pambate zelande kona sukisa. Pambate tozo zelande notification. Tant une notification bimi ne bongo Mukeba ba immunité ne longwe. E longwe likambo Mukeba. E komi likambo ya biso la muka. Donc, ce qui Godin pour yazaki moto abi politique. Politique ezana eloko yoko kaka. Babengi yango rapport de force. Yazo memelango na ndenga kanai. Na kanai kaka. Na kola kisae. Te. Ezali bongo makambu ya mboka. Ezali bongo makambu ya mobeko likundi. Oto bengi na lokota ya falanse la constitution. La constitution a été bel et bien violée. Dans son article 19. Dans son article 61. Alinéa n'est-ce pas 5. Il n'y a pas eu confrontation. Mukeba n'a pas été attendu. Beaucoup plus loin encore, nous allons notifier. Ce qui est Godin Poi, Aza Mobali, a notifié Ebiso. Ce qui est Bongo, Bozu Mokano pour la moto, va notifier à Kaye. Pour la côte, il s'est été, Tala Mokano, tu suis pour Nayo, tu l'ongo le ba immunité Nayo, au commis Bongo Moto, le col à moto Nyonso, aux Alisusu, député le col à ba député Nyonso. Biso, tu as la notification. Ce qui est une notification, mais c'est Godin Poi, ce n'est plus l'affaire de Mukebayi, monsieur, c'est l'affaire de la Muka. Tala. Ozo meka, ozo tchara moussapi na moto, tu vas te brûler, monsieur.
C'est l'opposition congolaise, monsieur. Assemblée provinciale des églises, na yewana te la mona kana na Tshibang, na Bandaté, mo église mo kié, ya mo kélé kété. Mo yeba kesika uta akabona kana mukuna. Aute pa mukuna. Aute pa mukuna soka zokanga. Benda mwana na matoyi. Alinga tiki samboka. Alinga tiki samboka. Ata yo Félix benda godé po imatoyi. Jantini oko zange sikawana na nungu nungu ya ndeko na yo godé poi. Tango biso tokotelema lokola ba géant. Tango biso tokotelema tozana arme mususu te. Notre arme redoutable c'est la rue. Notre arme redoutable c'est le peuple. Na beti sete na bana lingwala. Na kotala bino na koyoka mawa. Bino godé poi ya ngolo ngola bino na carte géographique ya Kinshasa. Bino moto boponaki eza mukebai. Leloyo ye azakunate balongoli mongongone na assemblée provinciale elingi kolobate balongoli lingwala godé po elingi bana lingwala te alingi bino ata mokete soki pa zoma ka likambu na mwana lingwala soka zalaka na makangu na lingwala soki pe babambula ka na lingwala likambu lingwala ngoko mina nzota mukebai bino bana lingwala to telema na bino longo likambu na koloba opération buka jericho o na koloba buka jericho. Batu bazomu na lokola toko yemba loyembo tuza kaka batu bongo tulingito la kisabino na bitando yako loba ete maiki ba immunité ne longwe me pesa biso notification pamba te soki tozwi notification tebi mayele ni toko sala soki tozwi notification toko kase decision ena demarche on a parqué toko kena cour d'appel. Toke na cour d'appel pour la cotali cette procédure les a respecté té ce qui bon zo luka likambu na mukebai bozela après 2 ans après 3 ans na likambu ba immunité et koi bongo ata bongoté biso to luka mutu wana té o yake ko funda mukebai to samba na ye o ko samba na lamuka iza makambu ya lamuka o ko mona Daniel Safu o ko mona Prince Pengé o ko mona Nico Mayengele o ko mona Malonda o ko mona Fayulu. Mon imbemba bimina se, Moïse Katumbia kiti likolo. Monsieur, tu dois connaître la politique. La politique, ce sont des rapports de force. Ne leko tozali, bisonde ba yo opposition. Toza la force. Kolingate nanzela na yo mona soude bimalamboka yi. Soki bozo sakana, bozo tchaka biso misapi, toza la pasi na mutema ya Fayulu. Pasi yona na nesilite. Yo soki yo godé mpoi. Olingo baki sali susu pasi na pasi papa ekezano lomingo moko epa na yo kopesa mateya te mukeba azali symbole ya opposition congolaise azali symbole ya lutte azali symbole ya combat azala nzela ya kimbangu azala nzela mbumba Philippe azala nzela Tshisekedi azala nzela Kasavubu azala nzela ba grand esprit supérieur. Elikolo ba ete bitumbo biso tozo bunda biso to bandi yango. Ezana ba eba bandaki yango. Tshisekedi lelo azalite. Yo kalisi Tshisekedi akomaka munene mokolo moko. Alamuki na tonga komi munene. Munene ona Tshisekedi yango biso tozo bundela to koma yango lobi. Bako tuka bino, bako finga bino, bako sakala na bino, bako talisa na ba emu kite bozali bato pamba. Me soki yo zane likia. Yanzilozo kende, oba lobi na lokota falanse l'idéal politique. Lorsqu'il y a l'idéal politique, oh nyoso koyo kango pambala pambala. Ha? Oh mutubwa fingi, oh mutubwa lobi boye, oh bakonyo kolabino. Motomo kota roboma biso. Biso tozo bunda bitumbo te pona kolobate. Oh keva bakoboma ngai, ah bakosala ngai boye. Oh ekomaka pona Daniel Boteti et Silite. Tôt ou tard, tokoye bakana na sala ka Daniel Boteti bongo. Et Silite, mais ezali bongo. Litomba ya ba juste biblie lobiete na lingi godé mpoi ayo kangai pona bible ngope na mono ni na bia malam kolekao biblie lobiete soki mboko zo kufa ezali pamba popote ba méchante bazo kamba mboka soki mboko zo kufa pona ba juste ba boy koloba mkeba ezali juste Kinshasa ezaya mboka ya godé mpoi Kinshasa yaye assemblée professeur yaye. Toko bana milulu na biso liboso eglise na yo okoka moto nzungwe kotoka kaki kakongo ka
qui est encore en cours. Ososuka. À côté en église, il y a le baga français. Na le baga français qui est comme Kébaï. Tala moto. Tala moto. Voilà la ti bilamba ya rouge, ya blé, ya jaune, ya vert, koloba. Dans la baga français qu'on est kamukebaï. Oh monsieur, comment tu es dans la bassesse? Pourquoi tu peux demeurer dans la bassesse? Likamwo yo yo, gentilé à sali à renommé baboukoumès, toyo kyoto et siko kosolite. Toyo ke siko kosolite. Mais yo l'homme la ba immunité, pambate, mukebaï a kene na maboka bazouz, bakangaye, bisope to lobia. Toye banano batango ba fundi pepa bazouz. Bane ngumba kinshasa likambo mukeba ya kwele zabe likambo 15 millions na likambo zo somba bakomi okobenga vieni yangwe vieni yangwe ala lingwa la babenga vieni yangwe bipo ni vieni yangwe niangu mobimba na somba lupanga kamere pa yango likambo ba longola ba immunité ngape boke na assemblée nationale ba longola ba immunité kamere mona veni niangwe zela mona veni niangwe bakomi ko benga vieni yangwe moi sina ndako mama niangwe toko beta concert na JB ya 15 millions soki bino bozoka nsa tozo banga mitali bino soki bozoka nsa tozo banga mitali bino godin poi trop c'est trop tobi totali so manduki mokano o ensemble professeur la zui elongo na bureau ya na godin poi babengi yango na droit. C'est une décision entachée d'irrégularité grave. Et si vous avez une irrégularité, vous avez un salaire à la Yangote. Tout ça, c'est là. Tu as parqué. Tu as une convocation là-bas. Tu as une convocation là-bas. Tu as une convocation là-bas. Et dans l'opposition congolaise, nous avons mis en place une organisation adéquate pour défendre même l'intégrité physique à Mukebaï. Et puis, ce qui va éviter, tout ça n'a pas tout. Au bas, ça, c'est battu à Minene. Y a Minene, ma casse. Nous avons une puissance. Au Togo, il y a Binote. Tout ça va être battu. Tout ça n'a pas si. Tout ça n'a pas l'abisso. Tout ça n'a pas botté l'abisso. Nous ne nous livrons pas dans l'Holocauste. Qui va bon malabango bisso. Non. Bisso paye. Tout ça n'a pas possibilité à ma rambébélé dans Bokaye. Ce qui godin poi azomo na ko sakala na ye na un élu ya opposition a continuer mais ba yango mbeba ya mboko ko bima na nzela wana ce que j'appelle l'élément déclencheur. Là je suis dans la sociologie politique. Godin poi ayi makabonate ya ayi makambu ya production mobilisation des recettes courbe économique ayi makabonate ici nazolo bela ici la sociologie politique. La révolution au Congo, c'est un déjà là. Ce n'est pas un pas encore. C'est un déjà là. Qu'est-ce qui nous manque jusqu'à preuve du contraire? Nous puissions chuter dans ce que Marx appelle l'eschatologie du grand soir. Les éléments déclencheurs. Nous avons 15 diplômes à Rosa, les Alléluia, à 15 diplômes, on attend en Bologne. 15 diplômes, on attend en Bologne. Tu as commis acharnement. Na yina beta sete na likambu yoko kaka. Soki baza mayele, baza la mayela solo, baka mbabiso na 5 euro, peuple azo akolia, bana baka ndekela si ofele lokola toko yokaka gratuité de l'enseignement, banzela esalema, totombola kitamboka na biso. Mais soki baza mayele te, baye baka yango, likambu ya mukebayi, ezali oba bengi na politiki, ya sociologie, élément déclencheur. Tangonyo so okoniata okoniata mokolobiso tokotelema baeba kamukeba yaza mukeba ite mukebai c'est la symbolique mais na kati ya symbolique wana ezali bongo lamuka e lamuka ndeko tika toza la kimia toza na maba ndeko bako kufa na s toza la maba rosi bakufa bakapangala bakufa pona koluka changement yoso ko lingi olokota bibembe na Kinshasa. Na kombo na yo godin poi mitali yo pambate la muka to kobima pona ko defendre moko ya biso tamu to kobima na yo na kasongo na parquet na cour constitutionnelle na cour d'appel to komona mutute